Bonjour, bonsoir na ba fan nyonso ya DKM Flash TV, na ba fan nyonso ya Doma Boss Mokuse de luxe. Doma lobi ya bokoto bokoto ba sentiment ngo ebandi bilanya ngo ebandi kande bino mo boyebi eh Doma ya kaka ba sujet na ya bien. Bonjour na boss na nga David Kanyama depuis États-Unis d'Amérique. Bonjour na cameraman na nga DM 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 mobali ya mishi ya mwindu eh, bomesana na ye bongo eh, garçon apakolaka hydroquinone te eza te ke bagarçon ebele apakola so eloni ye apakola aza sans hydroquinone eh, DM mobali ya mishi bafani nyonso ya doma bosi doma bosi ayeka basujet na ya kitoko oyo bolingaka wana bandeko mibali na ye esuka epai na bino eh, papa est ce que yo ntango okota mwasi cave est ce que olekisa ye mosapi olekisa ye mosapi no ntango okota cave mpenza ozokota ye cave mpenza osalisi ye ndeni est ce que olekisa ye mosapi no na kati te avokota mwasi nyonso cave tiaka na mosapi otie mosapi onyokuti yango no so oyoka odeur nini olekisi na nsima onyokuti mpo mwasi ya solo ava abanda makambo nyonso akotala na douche. Oui, toa bato totokaka mpe ya mosusu mpe tosuba mpe okozala mpe na mposa ose soulage okoti mpo se soulage. Oui, eza te ke so oza na papier mouchoir obe oza na papier mouchoir osessuye ke ya mosusu te yo te nakomi propre mpo na s'essuyer. Non, mai eleki nyonso. Omona banda ntango osokoli na yo kaka banda obimaki epa bino kaka ndenge omisokolelaki oye mwa mbala bato aliesi yo amelisi yo asengi bokota na chambre ondimi mpe mpo oyebi nde nakokota wana na oza na mbongo te mais oboyi sikoyo ondimi na nyonso moboyi kokota kaka na douche mai mpe ezobima okoti te. Après nango ya oyebisa mwa mbala bato otenga so nanu tosisenga te nayokaka bien te e yo bongo basisa mwasi propre ti mwa mwasi mosusu otali ye kaka boye mobali ye moko aloba kaka fille oyo oyo mpenza soki mpenza nakenda ye naomona nyonso tout normal. So yo heure mosusu kosokola kutu osokola nao bien te kosokola mai nao na nzoto osokola nao bien te baparti ya nzoto oyebi nao ndenge banikaka te. Yo okota douche so okoti heure mosusu na 12 heures juste na 12 heures 3 minutes osilisi obimi olobi ke oyo nga akoka nanga omia na douche te nakenda onikaka partout eza oyo eza ke nakomona ke parti mwasi nyonso to anika non o nango oyebi so mwasi fo anikaka na nse mwasi fo kominika na bien na nyonso parti nyonso oyebi ke na sa mabele na biso mpe misala solo mais yo osala yango te. Après nango oyeke mpa mwa mbala bato chef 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 eh obimise masebe na basalite na obimise masebe na monoko mwa mbala bato monoko ekomi na masebe soki aoloba komi mowumbu ya papier mouchoir fa pangusana na suka boye mpo basalite na yo ekoma eki wana ekoma ovandela mwa bato na monoko eyaya te. Bapapa bolandaka sentiment te obieki osomela alcool ekosa yo te ke o nde nameli boye epetio okende ka bongo okende ka bongo etali nga kutu te ke osoki nalata préservatif bien o te nga mpena ninga mwasi mpena mpo nakota mpena mpo na sentiment fo nanana osise mais mwasi osise mpe batalaka ti yoki osise mwasi oyo déjà salité na nzoto ekoma egi akosoka na 12 heures 12 heures juste ya mosusu na 12 heures 15 salité ezongi lokola moto asokola te. Papa botala doma aye lelo doma abi aloba mingi te nayaki ka moke nayaki olobaka moke wana kaka yeba mwasi ntango okotela mwasi na chambre fo luka nanu mwasi fo tala na mwasi aza propre mwasi a propre chambre so eza mai te akota te mpo alinga ata fute neti nga doma mobali première fois tobima na ye naza na chambre oyo eza ya mai te mpo ana fute mpo balobaki oyo makambo nyonso oyo aloba ata ye moko kuta koti na chambre ezanga mai mais alongoli mpe bilamba alingi mpe asala nyonso mais chambre ezanga mai obimi mpe na mobali mobali yango mpe ntango asisi olala oyo bamai neti kai na nzoto na yo. Après nango mpe ozwi lisusu obimi lisusu abongo ekepa ya bino ntango okóma mpe pa ya bino yango lisusu osokoli mpe lisusu te ozwi biloko ya olia batikaki olia mpo matie na mbeto olali wankele wankele makasi so ata mibali okutaki sikola mwasi abongo. Asokoli depuis 12 heures, bocoucher na ye 20 heures, asokoli nanu te. Après nango lisusu aye lisusu na mai ne ya salite wana, basali makambo ne na mbai ne ya salite, ake nango so epe pa bango, asokoli mpe esu te, alali pongi, asokoli te. Après osoka esu lobi nango na 17 heures. Esimba te. Bosabonner toujours, bosabonner. Doma apesaka oyo na oloba wana, ezaka mpo apesa juste conseil. Bomonake te, alobi mabe, alobi boye, alobi boye. Oyo esui ye, seki asalela yango neti moto asalela yango te. Aloba: ah, la fille alobi makambo solo, alobi makambo solo. Faut mwasi mpenza, faut kosokola mwasi, faut boyebi. So omoni ke osalela yango, pardon, so oza mobali, quelque soit aza na mbongo te, obligé ntango aza na posa mona nzoto na ayoka basentiment, faut alukela yango chambre propre, faut alukela yango chambre oyo mai etanga likolo, faut alukela yango chambre oyo eza ke soki ata mai eza te, abalela bino juste ata na cantine, mais ezanga douche te, ezanga kive te. Mibali solo nde bango wana. Ya te, mobali ayebi soki te toke na kuzu, non, kuzu wana, ntango bosala nyonso wana esili, ozwa bomu bapapier mouchoir otia na se. Bosabonner kaka DKM Flash TV. Boza desi te, bafani nyonso ya Doma Bos. Doma alobi e taka ye mo aza mokuse de luxe. Soki bafani na nga mpe nayebi ke boza propre, boya kitoko wapi. Nga mona kozala nanga mabe, me bino boya kitoko, nalela bino fort. Merci na boss na nga David Kanyama, oyo apesi nga chance boya osimba micro lisusu ya oleka liboso na bino, ya opesa bino lisusu babilengi oyo bino bolingaka wana. Merci na ye depuis États-Unis. Merci na cameraman na nga DM, oyo asalaka nga mpo wana zala abimisaka Doma Bosi boye, oyo alobaka ke Doma Bosi yeba c'est quoi de ye kozangisa te. Oh, nazangisaka mpe te, napesaki sani, napesaki te. Merci na baabonnés na nga nyonso, merci. Bobosana te, bobenga bato mosusu basabonner toujours na DKM Flash TV. Merci beaucoup, bisous, ciao.